Michel Mayabou. Tozala na yaya moko o aza na ndako na biso ya kitambo yaya wana aza na perte ya mémoire. Osaka ba do yaya wana aluka ba problème na bato nyonso tout. Je motoye ba ngo ke orchestre futaka bato za orchestre moko kombo nango quartier latin place blanc na kei. Nzambe nanga. Yebisa mosaka la so fiche de paye o basala na BCBG fiche de paye. Tuna yo osaka salaire na BCBG journée. Salaire na ye ekoma ba émission YouTube boke kuna bofute moi 20. Soki mosaka basali erreur ya memeka a France ba. Nasi elongi ya mosaka de ba boxer ana ko panzango na yebi yango te. Ba plan anda yo ki pasi torture ya roswani sa depuis âge ya 8 ans. Tina 40 donc plan na beti drogue boy na boy. Même ni keka mutu ba finga ke mutu ba tokoto wana apotejaka bana na très bien. Yana biso mosaka to mesana na ye bongo parce que ayoka na kana bana baselete baswana ka sai kutu afinga ka sai be amesana na ye bongo pa bi yana biso azamu. Merci beaucoup, il s'appelle Kelly Piana. On a mission na sala na yo ya Rolanda ngo bato biso ba mona ngo théâtre mais ya Rolanda ngo na sa motema ba ke kena lo makambo avo mosaka Luanda ko nyata ngo jamais omoni atake poto ako saka papa chez na ko tala mutu na Suisse na suka na Belgique aboya kota France kwa bi mwana ya prophète ana za champion ya boxe ya bala na master na plana aswani saka yebe depuis ya 8 ans ngaku tunapema mwa mukepo yaya yo swani sanga na baaji moko boye mwa likolo a tra CGTV à la vitesse de la vie. Congo Gold TV à la vitesse de la vie. Très chers internautes, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle au Bokozo vidéo n'angai. Votre humble servante est là seulement à Essa Gaillard, autrement dit interprète de la presse congolaise. Quand je dis ça, je vois directement Chic Mapouya derrière la caméra. Merci à la commissaire Mbenzol. Et puis je dis un grand merci à mon boss, l'homme le plus charismatique, Michel Mayabou depuis plus 44, mon boss. Qu'il fallait à la place qu'il faut. Merci pour l'opportunité. Je dis un grand merci à Babone fidèle tout ya Congo Gold TV. Merci à Kosabonaka. Kolaika Kokomotaka na saramno c'était là seulement la soy bomoninga na la rabino kaka. Biloko ya sika. Vraiment je vous signale déjà lelo nazanga imo côté na plateau. Nazal na Ken Piana Makizembe auto comme campé ko sola na ye. Actualité belé to moni lelo Ken Piana nda pelisi moto ya Blanchard Mosaka na mwana na Eblan. Mosaka oya mema qui est pas pasteur de Nilesi to comme campé ko sola. Puis to comme campé ko beta masolo ya mwana ya Maniké de John Oaza retenu na concours ya Vodacom best of the best to comme capé ko solo la concert ba ko senga ezala annulé to ebité soki ko zala ne pito ko ba ba via quel pendant le plateau avant na bande émission nga na tika la pesa mbotina ma copine chérie ya moi Sandrine Bebonga dedans ma copine chérie moi nga na papa Roger Bebonga et bisa papa atala pe koto natabuka kama la l'aise aigle jaune moi Sinzambe ma maman chérie à moi Blondine Bassé les bons séjours na yo na capitale et je dis un grand merci à ma petite soeur chérie à Laika Komotaka Rosie Makese motema junior Mukengeshe moi na Lubumbashi ya Tango bon séjour dans la capitale et pourquoi pas la baleine ma petite soeur chérie Marline maman Tebena et puis je dis un grand coucou à celui qu'on appelle Christian Dimbi la bière de luxe mon beau-frère chéri. Il y a voté déjà la première tour, deuxième tour élection exact OK na biso na constitution donc on a aussi Nazana quel peut Makizembe au de Rosola vraiment ceux qui nazali le moment qu'on a chic ma peu derrière la caméra fongo langa déjà caméra ba mon invité na ngala pesa déjà bonjour Ken Piana. Ouais bonjour nga banda mbote pa basala nzambe prophète Emmanuel Dodi na PCM mbote place aza ba franchignon surtout to préparer événement moko le 16 na Fikine vraiment ba franchignon so ba tout baza ba problème ba ya le 16 na Fikine et kozala vraiment ba miracle kozala makuna en désordre donc merci merci beaucoup, je suis là avec Ken Piana. Je vous signale déjà il y a des ans na plateau parce que tolobaka vérité, biso tolobaka vérité parce que YouTube ezo kende moi mabe na komba Ken Piana. Biso toyebi que Ken Piana kendara déjà mabe na Blanchard Mosaka mais Ken Piana a continué sous vie privée à Blanchard Mosaka ya kozwa. Moi na ya Blanchard Mosaka ko kena etie pas pasteur pétage. Pour pas que ça la vidéo bomoni Makamuni surtout Ken Piana.
Au juste les aranis, yo nan ndeko na yo, grand frère na yo, il y a quartier, bana kitambo, les arakelo oni. Ouais, merci beaucoup. Ma famille surtout il y a une compréhension à raté. Mon na famille na biso ya bana kitambo, tozana ba sai, tozana ba héritier Watanabe, tozana ba Mosaka, tozana vraiment moi ebele, tozana ba Sele Kibinda, ba Dudu Kibinda, tozana vraiment ebele. Mais ce que tu as dit, biso surtout na o mitu esala salaka, to soit na rapena biso na biso tena ba gabana ba sele nyonso, to biso nyonso bana kitambo. Mais la différence na biso ezanini. To sala na yaya moko o azana ndaku na biso ya kitambo, yaya wana azana perte ya mémoire. Oh. Osaka ba yaya wana aluka ba problème na batu nyonso tout. Je pense yaya na biso Mosaka to mesana na ye bongo parce que ayoka na kanaka bana baselete baswana ka sai kutu afinga sai donc sai pe amesana na ebongo pa bi ya na biso aza mutumbe ya mbeya. Donc ngai moko pe na mesana na ebongo masana nga pe blana amesana na ebongo malgré botaye mais ezaka famille kitambo da biso nyonso to mesana na aswani saka biso nyonso tu kala na masana nga blana aswani saka ye pe depuis âge 8 ans. Oh. Ngaku tunapema mwa mukepo yaya yo swani sanga na baaji moko boye mwa likolo 30 mais blana nda yo ki pasi torture ya swani sa depuis âge 8 ans tina 40 donc blana beti 32 ans ya torture ya swani sa o ya na biso swani si 32 ans atali kaka lobi c'est trop na luka pe liberté parce que même maréchal Mobutu ngo pe era salaki 32 ans. Et c'est une libération, Mouzepe Aya. Comme moi libéré. Yango moni blana, aluki libération. Alongana na maboko ya Mosaka, akenda tena maboko ya papa ne Kofi. Kofi asombele mutu kasher. Kofi azosombele ba boudin, asombele ba biloko andaku nyonso to eloko tout azango besoin. Kofi atake papa ne asika, asomba nyonso tout. Quel piano na la dio vraiment la bokebi mais na oki passe makasi pourquoi parce que quel piano aux parents comme on a mwana a télémela papa na yemena kamwe na zela ki yo tant que papa ozala ta na partie ya yaya na ndongo zolo ba mozu partie pris ya neveu na yo ata yo moko. Moïse abokwami na maboko ya nani? Moïse abokwami na maboko ya Pharaon. Era monaki Pharaon azo faire souffrir population moko boy. Moïse andimaki atika bomengo nyonso tu. Asalaki guerre contre papa na ye moko wa bokola Pharaon. Po amonaki papa azana bizaleli ya bien te. Ba histoire wana za ba histoire ebandi lelo te za ba histoire to mona ngo pa ba Moïse ta ba Pharaon. Pharaon azokamwa ke nandimaki te kaka yo Moïse ndo kote lebelanga bo. Eza lisolo lelo te. Mais quel piano pour le sur le thé? Oui, c'est bien bon. Mais on dirait yon a maniqué, bon looké, on dirait l'eau moko boye, bon bimisa kaka. Hein, bon lobisa mais Blanchard Mosaka là babiso to ko ba victime. Oh, Blanchard Mosaka il fallait gala ndande exemple à maniqué. Oh, maniqué ba finga ka ke to guerre boye na boye. Mais maniqué kaka mutu ba finga ke mutu ba tokoto wana a protéger bana na très bien. Alinga te mutu toucher bana na en plus, il m'a dit que a encouragé à bana parce que dans Nzamba pesa bana na la musique. Encouragé à la musique parce que dans Nzamba pesa mwana. Yo ko devie do wana te ke ya ko sala ngote. Yo lugele musala musu tandis que yo papa ozana société te. Yo moko place au salaka nan batika la photo salaire to sala musala ya ofele, musala ya matolo, musala ya ko pangusa batu ba sapatu na ba concert. Oh. Wana papa blana. Ah, t'es tiko le babou. Est-ce que yo ça na Kinshasa ou bien au Timboka ou Timbanda ko yo ça na nga émission. Toyebi ke Blanchard Mosaka za vraiment porte-parole oyo ba msusu ba la yenda salinzila po ba de longue jamba ya koleka ba porte-parole mo belé toyebi ko ba ki pongusaka mutu. Na musique déjà na musique yango foye ba ngo ke orchestre futaka bato za orchestre moko kombo nango quartier latin place blanc na kei. Nzambe nanga. Ah! Yebisa Mosaka la so fiche de paye au basala na BCBG fiche de paye. Tout na yo zaka salaire na BCBG journée. Salaire na ye ekoma ba émission YouTube boke kuna bo futé moi 20 asali moi 5 émissions na journée zu moi à côté moi 100 de salaire o ya zo gagner na BCBG. Oh.
Mais oui, nazoyebisa avec baneni surtout au Blanchard Moussaka. akozwa mbongo wapi ya ifo matolo na concert otoki ya zwi papier mouchoir apangusi yo oluki mwa $50 okabeli. En tout cas merci mosala bango bakenda kosala yango wana epa bapato bango na basankara okuta bango na barotana okuta bango na bapullman bazoyengayenga bongo. Mais oyebi ki ngai na ote koyamba l'autre fois lobi soki bakotanga 5 porte-parole aza porte-parole moko aza na 5 parcelles aza na mituka aza na mwasi ya poto et puis likolo nango bino babla bino boyebi soki mosaka aza pena mobali ndenge papa sheri akendaka baconcert na Angola atia ye kasi na délégation mosaka akenda Angola totala soki akozonga auti matadi mosaka mwasi oyo bokaka aza na Belgique aza mwasi ya prophète moko ya monene azalaka na Angola prophète wana aza conseiller ya président de la République ya Angola nzambe na ngai prophète wana azwa mwasi na ye na bana atinda bango na poto sikoyo prophète moko alataka propre cano soko tele ndenge prophète wana alataka nga sikoyo na wakompoa te soki na mvutima nini mwana mwasi ana ndima koboma libala na ye bandako oyo prophète wana asombela mwasi na ye na Kinshasa awa lelo mosaka koma koleka na TV abanda kopublie yango ke oyo ndako na nga oyo ndako na nga oyo ndako na nga soki comprendre bien papa mosaka soki mosaka alingi na ndima ye natika tembe na ye azwa avion akende Luanda. Mais oui, azwa avion akende Luanda. Donc mosaka ndenge aza na Luanda koniata akoniata Luanda te. En plus jour papa sheri akosala erreur amatisi avion ake France mwana ya prophète wana aza champion ya boxe naboyi kotanga kombo na ye parce que bato bayebi ye mwana ya prophète oyo mosaka azwa akoma bima na mama na bango aza champion ya boxe na France. Donc soki mosaka basali erreur ya omemeka ya France ba nasi elongi ya mosaka dege ba boxer ana kopanza yango nayebi yango te. Merci beaucoup, il s'appelle Kelly Pianda. On a mission na sala na yo. Ya Rolanda ngo bato muso ba mona ngo théâtre. Mais ya Rolanda ngo na sa motema ba ke kena lo makambo avwe. Mosaka Luanda ko nyata ngo jamais. Omoni atake poto ako saka papa chez na ko tala mutu na Suisse. Na suka na Belgique. Abo ko ta France kwa bi. Mwana ya prophète ana za champion ya boxe ya kuna. Mais quel piana comment on a ce les chaos c'est tout à fait normal nous ce loba mais to me camper ko boma na moto o eza ya plan na Moussaka na papa na Blanchard Moussaka parce que c'est son peur comment loba nyonso o Moussaka zo bimisa tala lelo aleki ko boya mwana tina vidéo ko lobake bana za atikala ko bota mwana lokola blana te ozomona te que d'autre part essuyer pe muto atinda papa na prison muto oyo a faire nuire vie à papa na na prison mais lelo oyo mwana préféra que ko travailler na muto wana tayo moko. Mais ce qui confie tinda na prison ndenga zo babla na kokende kuna te ye abeta akufi matolo pona pona nini abeta akufi matolo kofi azo kambonga tinda dide siku ya batikele na ndako nzambe na ngai bolobi muto ya lingi tata vaina mwana na ye abeta ke matolo atindela kambongo dide siku ya batikele mbongo na pali Blanchard tiko finga président Kofiko atindela ko mbongo pardon ngate makizebe mutazoloba donc kabola biso malgré oyini ngai mais kabola nga beta lisole zanga prévité mosaka nenga zawana aliaka mbongo ya Koffi Olomide malgré kofinga malgré no sala sekunda zwa mbongo aka kotika na parler ya mosaka mbongo mais na mono nzeli papa na sali 4 jours na oliate Koffi tinda ba 1000 ba 800 mais oui ce que peut mettre clair na sujet au poto kota sujet mususu ce qui conseille européen sa blana Moussaka nga za conseil ya opesa blana te bino loko bo sala confusion blana za mineur te blana za mukolo aluka vi na ye ngana ndo pesa blana conseil blana olala nzala na bana ngane na yolesa bango toza conseil opesa te na mondi région de blana conseil neti ya nini au région de no maniqué maniqué za parent azala na ba prince na ye prince le loza sélectionneur na Vodacom ozomo ateke maniqué moko sala mo année promotion ozolo ba mani kazo sela papa ndeni noza besoin moi na bonga te papa ya ndenge nini liso monini blana sali so ya kakelo ka musana na quartier la te mais na mono nzebe bino nyoso pe boke bo embrasser ka mani ki akomi ko sela moi na promotion mais biso soto uta ko la prince ba bia ko lo bakeli lo soki carrière musicale neza ko avancer teza papa na ki se jour na mama na manike mais lelo pesa ko bangisa ba wana za marambu ya kala ya mono lo bate ya kalese leka ozomo ateke ba bo moko ba mwana bango kende liboso donc
mambo wana eza ba discussion kala obi ke bato bazobanga pe manike to ya olala to la muki bo manike pa ya se déchaîner na Vodacom balongoli prince babia parce que manike a se déchaîner na ka er molimo ya se déchaîner c'est yo posa parmi bandoki o bamfuta manike parce que hôtel pe bona mono clarté parce que comment tingami kaka na makambo mabe ba question ka manike il faut asala lo ka mabe c'est que posa parmi bandoki bo bamfuta manike parce que ça c'est normal te manike afandaka boya ya fingi Vodacom c'est que ça kindoki c'est que yo za plan na bino. Merci beaucoup la moto qui m'a bien invité là. Comment yo retourne na question moko satanique diabolique. Et ata mutu ma blandini basela ngo ayoki question boya isa ko sepela. Ezaka blandini basela tala yo zo souhaiter manike a bombarder pour bazo prince babia babwake na fenêtre ya Vodacom. Est-ce que ça na sens? Na lobi bongo te s'il vous plaît. Maman chérie kola daquelle peut la terre. Emisabo soko sala mona tina général Kanyama yo poser question boy. Est-ce que bon c'est émission tina soko? Merci beaucoup beaucoup pour c'est la chose qui se passe à Wad. La plateau d'Angaï donc tout me capé qu'on charger parce que ma benga dan donc Manique de John maman chérie je t'aime tant et ça ka mituna ozo ya la radio. Non, on pardon parce que question na yo zagaf. On senga Manique qui a repris l'émission. Non, on senga pardon. Na tuna qui a repris l'émission. Parce que Mami na tuna qui a repris l'émission. On répondait nga. Mais senga pardon. Maman elle s'excuser. Fuka melae. Na fuka masous. Mais oui. On va la fuka masous, fuka mela vieux na kitambo. Nous on boya vieux na kitambo fuka mate bonga la fuka mate. Yeah, on fuka mela ngaponga na miki list. Eh, vous avez pas na miki list na genda poto na zonga. Ya solo. Donc quel piana po babi yo fuka ma. Ngai na kofuka maso na moni ken piana fuka meli blanche mosaka. Osomona mwana pota fuka mela mutazana Kinshasa. Arriva na ngo. Pota magenda poto te mwana pota fuka mela. Ese salema. Osabu. Ese salema. Osabu poani. Nati ngane na mwana poto bona koyebisa vie yaka. Vie yaka vie. Yaka. O mona siko bana poto ndenge bazalaka na bato akini. Vie. Fanda na awa. Yo telema na oka abona biloko na. Zomona ndenge mwana poto abengaka mutu. Oh, donc mwana poto so abengi mutu azala na kila kena na poto te. Mwa poto se ezala. Donc aye po yo za bona poto. Mwana poto ko. Nzambi na ngai. Mwana poto. Vie est-ce na kosi? Mwana poto. Shiki mapuya. Au moins il relève à la plateau là. Donc moi la poto Alexis car moi la poto. Dans cette ose laquelle pendant c'est un pardon à cause un thé pour ça moi la poto. On essaie na so blandine basel. Agoya bisa batunyo so ba le ka ba kombo la pression na seconde. Pour ça moi la poto. Comme moi na poto ka batu ba so ba kombo mbangu ba bando kombo la. Emso na suka bo apesa ba mpe l'autre. Mais na so bisa. C'est ba ta poto bo égoïste. Bo égoïste. Yo saka na biya poto. Biya poto ko so ba changer dollar, franc. Maman, billet à kende kotana la mona la lele. Billet au somba ketche. Soit mbongo ano au somba pe ketche kabeli muta e bando ça le transport. C'est comme muta bebi sa ngo mundele ya avion lia. C'est comme muta bongo yo za muta maseki. Yo solia pena ba tshelo biloko na avion boy mundela zo kelo mundele pena komi ko bonde la yo. Soko ko pakise soko melan mai ou bien jus d'orange ou bien jus yo so mélange jus d'orange et avion. Nous ça na ba poto na ba avion poto. Je vous salue, c'est Mutombo, leader à peine même au thème Mutombo. Darling Love, maman la Darcy Bissenga. De la part, il y a Michel Mbayabo, le boss. Donc, Babote Béli, papa, depuis qu'il est à Poto, papa. En plus, on a respecté Nate, on a tourné aussi en comparaison à Mosara, tandis que Nana a mon Poto. Et on a ça, c'est moi. Zambina, on a sali ni Nicolas Massiam. Tout ce qui est enfin. Brian Panzo encore remarié encore Timo le abali mariage de rêve même robe même salle même tendance il y a mariage quand les cas qui na concerne au Grastemo na mona la image ya muto wana netinganga mo boda na ko beta ko tusonete na ko kele donc mobali abala kibino ngao na souhaita ki libala ngo ekufa nango Grastemo to lembaki na hôtel nzoto neta nzambe nanga to lembaki ngo nzambe nanga nzambe nanga nzambe no sa moi si à muto abali yo somona ka site mon atikali pena sabila mbabo tatouage za na ona sim côté ni maman mon ngate après moi ça bon souhaiter que babala e pa muto côté ni tatouage côté ni tatouage na to lembi ko mona mambo beleza nzoto nete yo zo souhaiter abali bino ko sakana na banzoto abali so ba makambo lo boza marié moi si to lem sorta la vidéo moi marié ndé moi si mususu a tele misanga ni te
Yo kasi soki na komi mariende na komi koba na koti na kati ya ndako ya koba. De là on jamais na pesi raison to boya kondima kozaka marié. Soki na komi marié, danga ba koti nga na ndako ya koba, ba finiki nga mufini kwa koba. Oh, kasi naza marié pour ani na osala émission na yo. Te au moins pe biki nga la journaliste. Soki nazaki na tentation mabe. Te et pas nango sala mo na yo. Moi c'est nanga bini. Ai biki naza concert na yo na musala meleki na yo. Nazoki pendete parce que na no voyager te. Ah, c'était moi aux États-Unis, na tali pour se changer na vie. Il faut na kilomètre. Biloko ko rater. Na goûter. Yo sakana na ko rater ba biloko ba gaz te mo yo sakana. On est brand panzo à Bali. Non, quand on a ces pédales à côté, mon sous soit gaz te moi ça libre. Gaz te me face à la salle. Eh. Oh. Mambolo boy ba ke vidéo, la vidéo. On a le bani. Na lo bande ya ko batama. Donc grâce temo. Asala na nuanda mama. Olemilo ko mona blog on était. Moto. Makizembelelo vandi boy batuni balobi tanga ta 5 chroniqueuses. Pourquoi il faut expliquer, bah on nous expliquer grâce thème. 5 chroniqueuses. Yo a autangi komba grâce thème, ya nga atangi et. Na otanga ba msute pour comprendre les jeunes nanga, on comprend des dames nanga ndé na beta. Ezara dame hein. Ya dame. Ah. O beti grâce. O beti msu côté msu moi Sarah mobo. Côté o beti moi Karine moko boy. Karine wapi? Sarah c'est des exemples. Sarah ni Sarah tola. Na kati émission. Te pendant ta tout ni butuna. Eza butuna. Bo eza ko bebe émission mabla ni na biba cadeau za la kati. On eza ko bebe cette émission. Na tout ni mutuna potangi kombo ya Sarah. Et en tout cas soki Sarah tola jour yamba mwana manike Jonathan Kadima. Yoana ndo faut tourner mamba Sarah tola. Pona mona vidéo na ba na chambre. Quel piana? Mona vidéo pena chambre. Ya solo. Bala que ça va positionner sur tout les bassin. Na mwana manike. Jonathan Kadima. Jonathan Kadima. Ah, Jonathan la yozo vidéo. Na yozo vidéo. To suika wana ba chronique zo tangi ka. En tout cas c'est Apollo Lumumba, Veluison Mbata, Adel Choko Bakou Danger, Joanne Salambi. Merci na yo père. To c'était au katinga bondeni. Te. To c'était papa. Match de aso comme 90 minutes ba. Te 90 na ko quitter. Na ba ajouter ka match. Si qui combien de minutes tika na sima caméra. Match soki comme minutes de récupération. Minutes de récupération. OK, question récupération ezani. Eza boye lelo balobi bazo senga concert ya wenge musique 4x4 d'ensemble et beta maté. Ba raison ezali mboka eza na état de guerre. Ce qui moyen que kozala ba reporter concert. Mais tandis que to tu komona yamba producteur a lobby 40% ya concert wana ekokende na ngambu ya este. Concert ba reporter ba maman ba mimi yo lobby concert 40% ekende na este. Est-ce que Adolphe Sepeli kembongo na eba kata na 40%? Oh, est-ce que Blaise Boula Sepeli mbongo na eba kata 40%? Est-ce que Manda Chanta Sepeli Burkina Faso futi biye na uti Londres ye awa pala ndala rana yo kata 40% que nous na est. Est-ce que Sepeli faut tout na pe que je sais pas na bango que toyokana ki bo pesa biso $1000 et comme ils sont $1000 ana tozwa $600 pour $400 ezokende na est. Est-ce que va Sepela? C'est une façon de compatible na batu bana est na mawa. Est-ce que créer guerre te pas ba piaker rebelle bazana wenge? Aussi bien avoir ba trouver en normal. Ba piaker bazana. Oh, bazana rebelle ko. Quand les ba sangisi bango ba piaker bazana. Ah. Bon moto nyo sangenda. Quelle peine eza vidéo ya na ngai. Ya vidéo ya. Eza radio pete. Ya vidéo ya. Eza radio te. Ah, babi de bozala ba piaker bazana balolika wera na jibe mais to moni bazong seli pe wera. Mais si jibe balobi na yo moko lobaki ke on ne fait pas lorsque ça bouche le voisin. Comment on va ta concert tandis que na est guerre ezali. Ils ont monté que bazong si pe ka jibe. Mais bazong sande nini? Concert est bête parce que na est kuna ba hôtel le kangamite. Batu ba sala bolingo chaque jour. Est-ce qu'il y a un bino bolo ba concert est bête te batu ba cha bazemi chaque jour? Eh. Mais oui. Ba concert est bête ma chaque jour na ba chambre. Siko, ya bisanga siko. Merci beaucoup. J'étais là avec. Oui, loko apekisa na est que totika na est kuna loko apekisa bango na no ya liboso za rapport sexuel. Mais rapport sexuel et ça ma chaque jour. Hôtel plein à craquer.
So na Kinshasa yo boya mutabeta concert. Côté peu ka bopesenga mot clé na tête aussi c'est mission. Mot clé ya ngwana na bi concert ekobetama. Parce que na est kuna batu bacha bazemi ba le betama banzango ezobetama donc loko grave. Merci beaucoup, c'était là qu'elle piana makize mené à Sololi awa na plateau ya Congo Gold TV o ngai moko mo musano na zaki wana ba question zaki yanga ba réponse zaki ya menga la kosenga kaka na Blanchard Mosaka qu'elle piana lobby avant senga pardon ke non Luanda kende Paris pour bazo zelo pas boxeur malgré nous solobi da ba voice ah vie na yo bongo nanga na regretter ma bé. Merci beaucoup Nabi que vous avez béni mes abonnés, je dis un grand merci na Motema ya Darling Love Lakano na papa Simutombo leader a pembe papa na Darsimi Senga moi na moko à l'équipe à la IBL. Donc merci beaucoup Anna de la part il y a Michel Mayabo ton frère le boss et je dis un grand merci à mon boss. On va être sur la plateforme Congo Gold TV. Merci à abonner fidèle tout. Il y a Congo Gold TV. Bon s'abonner, bon liker, bon commenter. Merci à toi ma copine chérie Sandrine Bebonga, Rachel Ladon à Griffe Famille, merci. Tania Baoso ma copine chérie, merci. Je dis un grand merci à Delong Jean Mazaki qui ont l'assistance. Mon papa, le papa de tous les papas, Jerry Cometox aussi, il était là à l'assistance. Je dis un grand merci à celui qui était derrière la caméra, Chic Mapouya Diogo à l'intérim. Je dis un grand merci à Métis. Si Bambote la abonné, tout fidèle à Congo Gold TV. Entre moi et vous, on se retrouve. Ah, à la prochaine numéro dans l'Obasoni. Bye. Michel Mayabou.